na kombo tata mwana pe tata mwele mwosan nge to landi na papa journaliste apes ki so deja kopan toyo di mwola malambo ete ki so banso toye awa na tina na kosepilisa bandeko na biso oyo bauti kolonga biso bandeko na bango na kati na fanfa toye mpona kolakisa bango riba oyo edengami elonga ya moto pamba te toyebi ete na biso bato tokozaka na bafeti misato le feti ya sikisiki oyo tokosepelaka na yango mingi na esengo ezali feti oyo ya mibale ya mariage pamba te okutama kobotamaka desir esengo ezalaka na libota mais kasi moto mbala mosusu akozaka na esengo te komona mwana botami azolela mais kasi oyo ya mariage nde esengo ekozalaka kati na biso banso pe liwa toyebi ndenge nini yango eyelaka biso alo na kati na feti oyo tomoni bandeko na biso baza liboso tokopesa mwa baprecisio moke baprecisio nini oyo esenge te okopesa bango toyebi ete tata na mama ndenge bofandi wana toyoki deja materi ya mingi na kati na ndako ya nzambe eloko tokosenga na bino oliboso ya tata moli mosantu boyokisa nzambe na biso soni te mama eyeba malamu ete tata ompandele pembeni azali soda ya tata moli mosantu et surtout ezali mpe esengo mingi pamba te ozali mwana ya koreki toyebi ete bino mosala na bino ezali mabondeli eloko mpe tokosenga epai na yo ezala makasi na mabondeli mpo foye na bino etambusama na tata moli mosantu tokomona na mwa ngonga moke tango tokobetela bino misiki tokoya koentoure bino mpe tokopesa yo instrument tango tokopesa instrument elingi kolakisa ete mbala moko okuti na famille musicale donc mbala moko okuti na famille ya bamusicien liboso ozalaki ya ndeor kasi kobanda lelo tango soufle na yo tokokota na instrument wana okoti mbala moko na famille musicale donc elingi kolakisa ete esengeli osipote nyonso ekoye na yo na kati na ndako na likambo etali ya tata nzambe pamba te biso bamusicien oyebi 3 heures tolamokaki deja 4 heures toza deja awa mpona kosala devoir o tata moli mosante apesa biso yo mama okanga tata nzela te tata oyebi mama oyo aza pembe na yo azali mosali monene na kati ya koreki yo ozali mosali ya tata nzambe toyebi ete ndenge bobengami bino mibale bandimi moto moko akokangisa nzela na mosala moninga azali te ezali esengo mingi likambo nyonso ekozwa bino osenga yango na mabondeli epai tata moli mosan pamba te journa ya lino ezali journa esengo mpona bino na bomoi na bino ti kokolona moti okokosana yango te wala sika bonge tokoleka na dekoration mpona kolakisa enoka oyo bino mosili kolonga yango donc tosuite bino kaka bon temps na kati na foye na bino